Nzambe na lola apambola biso. Amen. Bien-aimé, papa, maman, frère, sœur. Babuki bike. Ndazana posa bisikoza obetela Yesu maboko bonne année déjà parce que tozo kata 2018 mais bite longola Yesu tozo kota déjà na 2018. Est-ce qu'on peut betela Jésus maboko bonne année déjà? Kolo Yesu masi apambola biso. Amen. Bien-aimé butwa lelo tokosambela ndenge nani tosambela te. Oui. Chaque moment, il faut une dimension prière et mataka. C'est pourquoi dans la poste à la branche, puisque on a aux États-Unis, à Toronto, Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, Mokili Mobimba, Zala branché, tout dans la Katia Moussala, Otodo Sambela Pona Mabota, Topé intercession des familles, que Bisuko Za Osambela, Pona Libota Nayo, Pona Misala Nayo, Pona Vinayo, que Tokota année 2018, et l'Ongona Zambé, Pe Toko Misan Zambé Wana. Bazo Tangel Bisso verset Moka Bible. Tous en Mokana, Acte des Apôtres, chapitre 12. Aux autres verset 5, au sauté 6, au tangi verset 7. Papa Tanga Togen. Tous autant na kombo na Jésus. Amen. Pierre donc était gardé dans la prison. Bible dit que Petelo akangama ki penza na kacha boloko. Et l'église ne cessait d'adresser pour lui des prières à Dieu. Kasi église evanda ki kimiate pona kosambela pona ye pana Nzambe. Bien-aimé, bazotanga nazolimbola mbala moko parce que temps eza moke. Eloko alibosi biso bake Pierre akangama ki penza. Petelo penza bakangaki ye. E cause la vie na yo mutozola na biso buto lelo. Libala no penza eza ya kobeba. Musala no penza eza kokufa ya solo. Ya solo santé na yo etungisa na maladi. Ya solo makambo mongo ezo simbate. Ya solo de po banda makambo vaje ezo simbate eza bloqué. Mais bien que bien que kangama ki pona Pierre église banda kimate. Moko na nzela po bima. Na situation za nango ezala maladi, ezala blocage, freinage. Voyez Jésus simbate. Moko na nzela ezaka ka prière. Alléluia. Kola pombo. Bougie teni mafuta. Église banda kimate. Bien aimé soki na vie na omoni ke makambo zo simbate. Ya instant papa na kata vie na yo. Moko na nzela eloko liboso. Mabanzo a liboso, makanisa liboso sengelo sala, il faut zonga la prière. Papa dans la Bible. Et voici un ange du Seigneur survint. Bible a dit que si ma kosambela, église sambela pour la pierre. Moi je n'azambe ayaki. Et une lumière brilla dans la prison. Bisika na boloko bakanga ki petelo Paul moko bimaki wana e uti wapi na nzela prière. C'est que ce qui va sambela raté. Paul engebi matin na boloko. Ce qui va sambela raté moi jalinga kitate. Tika na prière butwa lelo. Yo mutozo sambela biso. Moi je n'azamba kitabisiko za wana déjà. Amen. Nazolo bakyo mutozo sambela na biso. Ata oza na molili ya famille na yo. Oza molili ya banganga. Bakango bisika moko ya molili bakanga mbongo na yo. Na molili wana Paul na Nzambe kita na molili wana na kombo na Jésus. Amen. Colosse masi apambola yo. C'est ça bita prière na biso ngwana kena suka mbula ao. Nzambe quel que soit molili ya famille na ngai. Bible zobe que c'est Jésus-Christ qui est la lumière du monde. Quel que soit molili ya famille na yo. Bobonga kate na kata molili ya famille, mais nazo biso que Yesu aza Paul. Butwa lelo Yesu wana akita na nzela Paul bisika molili ezalaki. Amen. Yesu masi apambola yo. Papa si ça verset. L'ange réveilla Pierre. Moi j'azola musapetelo. Bien-aimé, papa botanga mbango te biloko batanga kango malembe parce que na chaque verset biloko faut bimaka wana. Alléluia. Moi j'ala musina no Pierre ala bise la mukana. Toyo kola musio muto lali butwa lelo. Basambela ya olana sa drate. Oui. Bwaka na drape mbeni. La mukana no telema likolo. Yo muto vandi na kiti basambela pe ya kovanda te. Parce que biso ozota la biso to vandi te to za hotelema. Moi j'ala musina Pierre. Eza moma kolala te. Toza na suka mbula eza moma kota na sadra te. Parce que ebite eloko ni diable azobongisa pona vie na yo. Moi je sais que Pierre la muka. Na ekola mutsa papa moko ke la muka bisiko za. Jezo kende. Bible zoba ke Yesu mukolo moko abisi ba Pierre. Toka moko tana bwa tokene na ngambo ebale. Bakomi na katikati mbonge bandi. Jésus akamati mutu ateli kola kusena kati ya masuwa. Principe ezaka ka moko Pierre alobite toko ko fateke banaki to na mettre na katia peso ke papa ezo tungisa yote biso tozo ko fesa na katia boîte oyo
njoka nde jésus abanda ozela nde balamwisa ye nana posa butu ya lelo non seulement yo olamuka mais olamwisa mpe jésus Amen. kolo pombola yo Amen. c'est-à-dire alamwisi jésus bible azobeke ntango yesu atelemi alobi bino bato akonya moke bozobangani apameli mbongi bongi efandi kimia ntango balamwisaka yesu yesu apesaka solution Amen. lokolo mwange alamwisi yo biso mpe tolamwisi yo butu alelo kolamuka na priere sikoyo yo na turu na yo nanga tozolamwisa nde jésus ntango jésus azolamuka na fino butu alelo azopesa solution nyonso makambo olukaki depuis dia le 1er janvier ozwaki te awa na décembre ozozwango na kombo na yesu kolo yesu masi apambola yo mateya esili telema likolo bisiko za ozali mokonzi na bakonzi elonga na ngai masiya ye Ozali mokonzi na bakonzi elonga na ngai masiya. yesu ozali mokonzi na bakonzi elonga na ngai masiya ye Ozali mokonzi na bakonzi elonga na ngai masiya. yesu ozali lobiko ya bandi elonga na ngai masiya ye Ozali mokonzi na bakonzi elonga na ngai masiya. yesu ozali eyana mitunana elonga na ngai masiya ye Ozali mokonzi na bakonzi elonga na ngai masiya. yesu ozali mokonzi na
Bien aimé Kolo Yesu Masia pambola yo. Samba papa François Mutombo voici le mapambola yo. Samba pambola papa François Mutombo bisika zalina mama Mimiyambo. Tika nzambe abakisela bango mikolo ebele. Nana poza bisika za papa mama ozo tombola mongongo. Bible dit que tant qu'on tombola kombo mwana mutu. Vous saurez de quoi il est capable. Et tu veux savoir de quoi Jésus est capable ce soir. Dans la poste tombola quoi kombo à Jésus. Oh, mais est-ce que papa n'a pas tombola yo. Lingena na alona. Le Dieu de la maison de Dieu. Toi qui dis moi les choses arrivent. Toi qui es capable de tout. Et rien n'est impossible devant toi, Seigneur. Toi qui tombola kombo na yo. Le ressuscité du troisième jour. Yeswa longa liwa. Atika lolo kwa pesa biso bomoy. Nana bozo tombola kombo Jésus. Et matalikola kutima famille na yo. Et matalikola kindo, likola malade. Yeswa tomboma. Le nom qui est élevé au-dessous de tout nom, c'est le nom de Jésus. Alina kombo na Jésus. C'est pourquoi Dieu l'a souverainement élevé et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom. Après au nom de Jésus, tout genou fléchisse dans le ciel, sur la terre et sous la terre. Et que tout homme confesse que Jésus est Seigneur à la gloire de Dieu le Père. Car pour Dieu le nom Jésus, nous reconnaissons que Dieu est Dieu. Nous proclamons que Dieu est Dieu. Nous disons que nous allons s'amener dans la nation. Aux enfants, vous allez connaître le roi. Vous allez connaître maladie. Vous allez connaître le vous allez coupa. Vous allez connaître la famille là-bas. Qui est comparable à toi, Jésus? Qui est semblable à toi, Yahweh? L'incomparable, l'irréductible nom de Dieu. Le Dieu qui a fait le jour, que la lumière soit, que la lumière fuit, que la tombe, que la promise soit pour moi. Quand on le met, on va libérer les sables de la Actes des Apôtres, chapitre 12, verset 5. Il a dit que Pierre donc était gardé dans la prison. Petelo penza bakanga qui est penza na katabolo. Mais l'église vanda kimiate. Ozo vanda kimia pour ni fino zo beba. Pourquoi ozo vanda kimia ba no bazana maele te na classe. Ozo vanda kimia ndé mobile avanda kana ozo vanda kimia pour nani. Eza ko bunisa batute mende fozo na prière. Église comprenant que bakangi Jacques babomi. Église habité pour na Pierre a kokende te. Ozo bungisi mbongo ekoki déjà. Obungisa susu libala te. Mbongo po bungisa kwana yambalo ebunga lisusu te. Ozo ko fela ki mwana moko ekoki déjà. Yambala ko fa lisusu te. Tango yebaki nzambe te. Baba na oyiba yo. Mbongo ezo bunga na ndako. Mais loko komo sambela ebunga lisusu te. Satan doit reconnaître doit ebisa nzambe ke papa. Et tout ce qui est à lui. Nanyo sezaye. Papa soka kawana butu batanga mingi te. Elingo loba nini? Satan zo loba ke obateli Job. Non seulement yemoko na ndako. Na onyo sezaye. Butu alelo. Eloko onyo sezaye yo. Kobana na yo moko fino mobimba. Mobali to mwasi na yo. Bana mbongo biloko banda kunzamba batere yango. Alléluia. Todo ebisa nzambe ke papa. Toza na posa na yo. Kitabu toi lelo Yesu Masia. Yes Christo. Les hommes qui avec Dieu nous feront des exploits. Nicolo Bani.
soki déjà nzambe aza frère Alain, Oui. les restes eza matabisi. Oui, oui, c'est ça. Ce qui est important, ozala nde na nzambe. Alléluia. Kola pambola yo. Amen. Bible ezobaki soki toza na nzambe nde tokosala makambo ya minene. Soki nzambe aza te seke makambo ya mike. Sika nzambe makambo ya minene azala na yo. Amen. Yabita nzambe kia papa kita na ndako na ngai. Kita na fi na ngai na apostolo Yesu yaka. Yaka na fi na ngai. O dominer, o konza, o zo contrôle, o régner na fi na ngai. Na apostolo Jésus, tosambeli na Amen. À Toronto, les États-Unis, na France, na Belgique, partout na Chine. Zambé na lola apambola vie na yo. Amen. Pour toi les lo ozomo na loboko na Zambé. Amen. Il n'a pas son conseil moko ke kosaka na prière te. Prière ne toto sambela boy. Eleki kindo ki famille na bino makasi mosika. Oui, oui. Pierre akangama na prison. Parce que na kinzela mususte. Église sambela ki Pierre abimaki na prison. Na mokana na Esaïe chapitre 38 verset premier qui na 5 ozokita. Ezekiel sa ozwaki maladi penaliwa. Nzambe atindi maloba nzamba lola oyo atindi maloba Yes Christo yebisa Ezekiel ke ozokufa sala testament la kanda kuna yo bien-aimé akende na 4 chemin te bilozobe ke Ezekiel ayoki message ke nzamba lobe ozokufa la kanda kuna yo abalusi elongi atali na mira bandi prière wana kaka nde tosambela biso na yo boy bilozobe ke avant prophète ako musika Zamba biseke zonga lokola sambeli na bakisele kenza. Alléluia. Sika butwa lelo ne ozo sambela na biso. Dans la prière nzamba bakiselo mbongo ebele. Amen. Dans la prière soko zaka na mwana moko nzamba bakiselo bana. Amen. C'est lo posa motema na yo. Alléluia. Soko zaka na voiture moko ozana posa musu nzamba bakisa mitra musu. Ozaka na lupango moko nzamba pesa mapango musu. Amen. Ozaka na musala moko nzamba pesa musala musu. Bata Toronto kono kosala ta 3-4 places mokolo moko ezalaka même na Congo okosala ta 3 places ba mutu moko ngozo to pe ba salaire wana nyonso tika nzamba sala bongo na kombo la Yesu amen lokola Ezekiel sa sambela bien aimé nzamba bakisi 15 ans wana ezaki message uti pa na nzambe mais dans la prière Bible zoba qu'il est le même hier aujourd'hui éternellement dans la prière nzamba changer décision na ye bandeko bongo décision uti pa bato est-ce qu'il y a une prière qui changer te bongo uti pa bando kina banganga et ko changer te so changer qui nzambe changer si quand même ya bato wana changer au nom de Jésus amen même décision mobile no alinga ko libanda akosi butwa lelo toto sambela ozozo kiso na ndako
Amen. Nanzela prière nzamba ko sapoza motema na yo. Amen. Nana potaka ko la brancher toto pesa ba version comprendre que zama kambo za na Bible. Pierre basambeli pona ye. Bible zoba ke moi j'ai quitté la prison fungami. Mais pona Ezekias église ezaki te ye moko asambela. Pona Joseph na prison mutazaki te fallait ye moko. Jonas na libumwambisi fallait ye moko. Awa siko ezangana yo foto sambela pona biso moko. Nana potaka yo bitanda meke nzambo otandela nga loboko. Bible zoba nini? Isaac implora l'Éternel pour sa femme et l'Éternel l'exauça. Zambo yoka prière, il faut yoka prière no buto alelo. Amen. Nana buto ebitana meke nzambe tanela nga loboko. Kotika ngai to kopesa nga mukongo te. Nazana musingi mususu te. C'est toi qui es le secours qui manque jamais autant de la Jésus. Zambe yako itrafi nanga. Nana pasi nkolo. Chaque azolo beke quelqu'un parmi vous était dans la souffrance, qu'il prie. Zambe nazo sambela longola pasi na bomo nanga. Longola pasi aliwa. Natana nzela muso okende te ezaka nzela prière nzambe kitana fini nanga lokolo lobi ke si muto na pasi asambela no sambela buto le lonzambe longola pasi na famille nanga longola pasi na ibala nanga na misala pote ngalanda posa lisungi na yo lokolo za lisungi esanga te kolo kitota nelanga loboko kopesa nga mukongo te nzambe kotika nga na nzela te Bible zoba ke ba batalela ka yo nzambe ba yo kisamaka soni te fina ngebe bate Jacob azoloba c'est toi qui nazala kana nzambe te papa nanga inazonga maboko pam nzambe na kota 2018 maboko alléluia na mbongo na kota na bana na kota na misala na kota bonne santé na posa lisungi na yo tosambeli na kombo na Jésus Christ et moi je vous donnerai du repos. Selon qu'il est écrit, approchez-vous de Dieu et il s'approchera de vous. Genèse chapitre 31 verset 42. Papa, t'as la Bible.
Si je n'eusse pas eu pour moi le Dieu de mon père, wana Jacob azolela azolobaki soki nazalaka na nzambe ya papa François Mutombo te voici l'homme soki nazalaka nzambe te ya aseka tanga Bible papa le Dieu d'Abraham, nzambe ya papa évêque Mukuna c'est lui qui craint Isaac, oyo Isaac abangaka tu m'aurais maintenant renvoyé à vide. olinga kozongisanga maboko pamba elingi kolobaki soki moto aza na nzambe azonga maboko pamba te Alléluia. kola pambola yo Amen. yo okokota 2018 maboko pamba te Amen. okokota 2018 na mbongo Amen. ozokotango na mobali no na bana nyonso oyo eza ya yo bible ezobeke Pharaon abengi Moïse alobi ke nandimi bobima bokende kosalela nzambe na bino me mbongo na bino biloko na bino etikala eske Moïse andimaki apoyaki quand on sert le Seigneur on sert jamais le Seigneur main vide tika butwa lelo nzambe apeso nyonso eza yo tanga biloko papa Dieu a vu ma souffrance. nzambe moni souffrance na nga tika nzambe mona souffrance na yo Amen. ayebisa Moïse namoni souffrance ya libota langa na Egypte nayaki kokanga na bango moko na kiti soki nzambe moni souffrance na azokita mbala moko Amen. tika butwa lelo nzambe mona souffrance mpe akita tanga bile papa Dieu a vu ma souffrance et le travail de mes mains. nzambe moni mpasi na ngai mpe mosala ya maboko na ngai tika misala nyonso ya maboko osalaka ekende liboso Amen. misala ya maboko efuluka Amen. papa quand on travaille c'est pour avoir un repos un jour au travail ke bolobi ke lelo na un jour okota mpe na repos na papa tanga bible Et hier, il a prononcé son jugement. lobi eleki annonce jugement na tika butwa lelo kala mingi te nzambe annonce jugement na bayini na yo butwa lelo eza butwa jugement o butu bato nyonso balukaka mutu na yo nzambe azojuge bango awa na totanga bible Jacob alobi nini soki nazalaka na nzambe te olingo benga na nga maboko pamba me loko naza na nzambe akia maboko pamba te abima na ndako ya Labani na bibwele na pasi na biloko ebele yo okobima maboko pamba te mpe na 2018 okokota maboko pamba te meme na prison batiaki wana okobima maboko pamba te c'est pourquoi moi jazoyebisa Pierre kamata sandale na yo zwa ceinture na yo awa babimaka pamba te zwa manto na yo mpo na nini babimaka maboko pamba te ntango moto aza na nzambe akobima maboko pamba te Jacob abima maboko pamba te Pierre abima maboko pamba te ngai mpe nakobima maboko pamba te na yo mpe ozobima maboko pamba te koletomasi ya pambola yo ozali nzambe ema nzambe ya binanga yozali nzambe kolo yo bongwani yozali nzambe Zali Zambe, Zambe ya binanga, Zambe ya binanga, Zali Zambe, Sobo Malite, oh yozali nzambe nzambe ya binanga yozali nzambe papa yo bongwani te emba Polo na Silase nakati ya boloko abelelaki yawe awakangolaki bango yozali nzambe Zali Zambe, Zambe ya binanga, Zali Zambe, Sobo Malite, ayalali nzambe Zali Zambe, yalali Zambe ya binanga, Zali Zambe, Sobo Malite. emba Polo na Silase abelelaki awakangolaki bango isobelokola obeleli masiya awesembola loboko okangolaka bana ozali nzambe Zali Zambe, Zambe ya binanga, Zali Zambe, Sobo Malite, ayalali nzambe Zali Zambe, akabanye Zambe ya binanga, Zali Zambe, Sobo Malite, ayalali nzambe
nalobaki soki nazalaka na nzambe te olingo obengana nga mboko pamba mais nzambe apesaka nzela te mwanje ayebisi pere ke pierre ozalaki na prison kobima mboko pamba te soit ceinture soit sandale na yo soit manteau bima na mbongo yebisa nzambe ke papa nabima mboko pamba te nazanga eloko te kere de rien ozanga ndako kovanda te ozanga mosala te ozanga mbongo te ozanga liba te na ndako na yo yebisa nzambe ke papa ya kotanela nga loboko nazanga te nabima maboko pamba te pambola misala na nga tosambali na kombo na jésus christ Pierre telema zwa siko ceinture zwa sandale esilite zwa pe manteau na yo omi couvrir pona malili kola pa mona yo
Kuna mokana na Genèse chapitre 31 verset 42. Bisika totangi. Jacob azola ba. Sona zaki na Nzambe te. Yo Laban olungo benga na ngabo pamba. J'allais partir à vide, main vide. Mais le kola Nzambe azalaki. Jacob abimaka main vide te na ndako ya Laban. Ngena ebisio boy. Biso totambola ka de la loi au témoignage. Selon connaissance au papa François Mouto m'a fait ça biso. Nzamba pambola papa oyo. Ce qui le haut la biso na mokili mobimba. Eza pour la formation na ye. Bible batambola kan lipa pour mokote. Il faut nous soumis balé. Aux Ancien Testament na Nouveau Testament osangisi. Ndeto longo na acte tozongi na Genèse wana. Kuna Jacob alobi ke na ozonga mboko pamba te parce que na ngina Nzambe. C'est que ce qui moto atana Nzambe atika mboko pamba te. Amen. Ndio moni mwa zabi siperke ya solo bimi na prison. Mais lokolo na prison ko bima pamba te, soit sentir na yo, soit sandal. Elinko lobani. Tango zo sambela Nzambe. À part ba prière, ba parler en langue, ba Saint-Esprit, il faut mbongo za na mboko. Amen. Il faut ba la moto tena ndako. Alléluia. Il faut zo promotion na musala. Il faut voyager fungwama. Ngeba buki bije ko biso wana, ngebiso. Po Moïse alobaki tozo bima na Egypte, na biso na biloko na biso. Ba combien on a vu le point mutu no so njibeli lo bananzambe. Il faut bika makambo. Amen. Même pour le moment si tu n'as rien, eliko lo bateke suki bongo. Il faut ensemble que makambo sani elata yo. Amen. Kola pambola yo. Il y a tindi serviteur. Tala likolo connaître que moule yindi serviteur azonga bike il n'y a rien. Eliko lo bateke asuka kiwana akobi na prière. 7e fois alors que na moni eloko moko. C'est que pour le moment tu n'as rien. Wana mbongo te, wana musala te. Mais le gosse wana kacha prière. Et le gosse wana zotala mabutu alelo. Kola pambola yo. C'est ça tina prière. Nana besoin ensemble la siko que moto ekita. Ici quel loko ezala kité, il faut loko bimwana. Amen. Pierre abimana. Papa mandenge nini? Kanga magazi feu. Il y a ce qu'on appelle la vivacité dans la prière. Vivacité dans la prière. Et l'un kolobanini, bokas na kata prière. To boye ba prière lemba. Soko fanyi na mbet telema likolo na malema na kombo na Yesu. Oye kama na mire telema tout droit. Kanga magati feu. Ozo sa la prière, papa. Oh ba bendi nyoso boka okina ndaku na nga. Jacob a ma vérité, Pierre a ma vérité, papa. Moto kitanan. Esprit wana boka oki. Pauvreté, médiocrité, kozanga. Nzambe na sobele le moto na yo. Bandela no wapi na nzoto na yo moko. Bible sabe que plante non se konama na Nzambe te faut pikoma. Avant to la ba démon, to la kino, mais d'abord dans nzoto na yo wana. Tout ce que le diable a mis dans ton corps là, il faut pikoma. Moto kita. Moto, Bible sabe que Yesu azoba boy. Le prince de ce monde azoya, mais je n'ai rien de lui à moi. C'est-à-dire, nakati na beaucoup de loko moko te a diable. Moto qui t'a dans d'autres langues. Nous sommes pas caché. Esprit de mort. Oh malade. Et y'a ma moto dans Nzambe. Nous sommes
ça. Pierre donc était gardé dans la prison. Awa Scott ozobuka nde ba prison wana. Prison ezaka prison teke mutu azana makala sur la prison ni te. Prison eza spirituel ngoloba nini. Ekota prison moka malade. Osomona malade moko esila kate. Bazo traiter yo mais malade ezo sila te. C'est comme prison peu lunga. Donc ozoko mutu kolia made sute. Ososo kolia te. Ngombe kolia te. Maintenant finalement qu'est-ce que je vais manger finalement? Bible dit que tout est sanctifié par la prière avec action de grâce. Amen. Sambela fufulia fufu. Ola mo ngide 0 lié, ola mo 3 0 lié. Mais azo comme o kolia fufute. Mades kolia te, los kolia te. Le folia kam mbala moko. Mais comme prison ne faut tobukango. Kola pa mola yo. Dans ko tena ba condition de vie à bien te. Courant ezate ndako ezanga fenêtre. Il y a prison. C'est-à-dire ozo pupola yo moko nde ba olando. Erni désert, ozo elamba moko a salité ozo pupola suboy. Condition au côté de l'université, au sali 10 ans à l'université. Et ça, la promotion est que yo tikali. Aux autres, qui ont un doyen à aux hommes bien. Aux hommes bien. Aux hommes qui tapent ban, qui n'ont pas doyen à. Même Jésus est mort à Oumela Takenda. Yo, Zoya, vous faites l'université, on a commencé à dire. Azeb Sabayo qui allait partout, fait toutes les nations mes disciples. Au Bogo qui ne va à l'université. Mbana bayebo obléir bango piko comme bé donc ngana ça ancien na doyen a kanga magazi feu kola tuma tia pango la yo amen même oza musali na nzambe un serviteur qui n'avance pas est en prison. Bible dit que mon serviteur montera. Alléluia. Il montera. Il sera haut placé. C'est qu'un serviteur de Dieu doit monter. Net la minute au papa zo mata. Ndeka zo mata wana. Akene na minute au to sambela na monde entier. Et le mot église à quartier. Oui. Mais mon quartier zili. Kanga magazi fa. Si nous sommes mona ke chanda kate za prison. Moto ekita. Même vie de prière et variaka. Prière de Zakaka, moto kolo yebi. Prière Zakaka bongote. Jésus a tali ba prière bien. Bon sambela nga inerte au prière et prison. Bon la mukabo sambela. Ya matina ngomba mutogezo changer. Pierre sambela mutoge changer te. Alobi omoni yo, voilà prison. Ndo moni Pierre kutana biloko. Ande fi nyonso na sena moi, il faut mataka. C'est ça. Samba ebisa Abraham ke Abraham. Avant na tombo na ko mutu munene longona no aw. C'est que en place aux prison. Allez, tu vas boire me coller là, on fait la wana te. Jamais pas ni kaka wana coller dans les prison. Na profane la wana te. Samba ebisa Abraham ki Abraham awa, les prison na kosombolote. Bimana no awa. Bimana village no, bimana mboka na yo. Kende ko to kende, je rendrai ton nom grand. Si tu restes ici, tu vas rester petit. C'est ça prison. Kanga magati feu! Finno malade, il y a chômage. Un travail sans promotion. Non. Moi, toi qui t'as. Prison, nous va imposer. Maladie chronique, et si la raté. Moi, toi qui t'as. C'est ça, prison. Finons s'imposer. On s'en bête ma boque. Prison, wana. Et belle moi, Yes.
moto na Nzambe moto ezokende kotumba biso nyonso ya molili bi nyonso balakisa ngai bi nyonso bayambosa ngai motemela moto ya molili motemela moto ya bimela ezopela moto nazobelisango maladi plan nyonso ya opération nazotelemela yango plan nyonso ya si ma pierre comme dans la prison Bible zobanine moi je n'en Nzambe loko libosé salme zani Paul et qui place Pierre azaki na prison c'est quand qui place à molili tant moi j'ai lumière et saline c'est quoi tu place one awa tozo bengana no molili nakati ya molili ba mona kambongo te nakati ya molili ba les alakate Bible zoba ke tango Nzamba keli mukili na Genèse Bible zoba ke tango lumière et na ténèbres Nzamba tali akaboli a séparé ténèbres na lumière. Dieu trouva que la lumière était bonne. Oui, oui. Quand les ténèbres, Dieu a poni lumière. Puis on poni lumière. Amen. Ça veut dire que tu poni lumière. Amen. Dieu moi j'ai quitté la prison et là quand il va dire que Nzamba kabola déjà. Allez la lumière. Et la loi au témoignage. Amen. Ça que Nzamba na biso alinga lumière. Toto benga na molili ya famille na ngolo bani kindoki. Ozoluka musala zo mona te. Molili ezawana. Ozoluka libale ezate na basa bino ni mobali ko to balaka. Abi ke libale ki bakate. Libale ezaka ke mobali ne soka sepeli na yo, a sepeli na ye. O ba benga grâce ne ya ngwana. Babala ka pona kitoko te, po basa kitoko batulaka. Babala ka soki moment no ko ki penza mba sepeli ko bala, ndo bali. Mais yo ko za kitoko me ozotula. Otali moi si musu so lebi mukuse bien te démarche ne ba tindika ye. Mazili bala mukuse. Kanga magazi fa! Nous sommes en train de chasser le ténèbre. Yo mutola na biso na monde entier. So biloko limbolo ngata en anglais, vous comprenez bien. Molile longwa, place au na biso. Pengana ténèbre na mimbong, pengana ténèbre na ndako na yo, pengana ténèbre na misala, ténèbre kende. Moi j'ai mis Pierre. Molili pour l'essayer déjà. Soit ce qu'on sentir na yo, soit sandal. Bien aimé, Bible dit que l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Bien aimé, nazo bito ya solo. Tant que tu es Nzambe, on ne manquera de rien. C'est ça, papa. Même si aujourd'hui là, tu manques, mais c'est pas pour du bon. Oui. L'Éternel est ton berger, tu ne manqueras de rien. Tant que tu es Nzambe, on va nous en acheter. Si tu es Nzambe, il faut soit. Amen. Sois déjà là comme on a Yesu. Amen. Ah, tu as la prière. Papa, fille à Popola, fille à Kosanga. Ah, Pierre, soit sentir. Tu as des sentir, tu as des sentir. Oh, tu as frère, Allah qui pantalon c'est cadenaté. Oh, quand on est là, la caille mon pantalon quoi yate. Aziz singa bilamba mi kangi ni tibutalo. Ko alali. Ni kada sentir ya mo mi kangi asinga na li. Ha loti papa na loti ba kangi asinga na loketo. La kisana sentir singo ndio zolo. Kola pombo la yo.
bazoyebisa Pierre ke Pierre soit ceinture c'est que ceinture ezali kwa banda kala même na Bible yebi ke ceinture ezalaka tobona moto alati pantalon ngekweya ndenge no eza style si ndio est-ce que la Bible eza pantalon ko bando okweya te balata kona ceinture banda Bible yango moi j'habite pas que Pierre ko bimena pantalon etembela bote pantalon balata kona ceinture lata ceinture so moni mutu mo bazo lata pantalon ezo lembela yebise ke Pierre soit ceinture lata kanga magati soit ceinture na sandal makolo batama na makolo ngulu te ne te so église bibi bo batama makolo ngulu mais Bible so be que Pierre a batama makolo ngulu te poko na sende lata ceinture kola pa mona yo amen to zo benga na pauvreté quand on est pauvre on peut marcher pieds nus parce que on est l'autre côté moi aussi ma sapato ezate tika na suka mbula aussi ma sapato asika amen au côté le 31 décembre na sapato asika amen Pierre alataka sandal ngana olata sapato hein sapato bino brillaka wana hein obenga ba sapato veringa au côté na veiller butu même na leti ya moi ezo beta na butu papa nde sapato wana tozo benga trop pauvreté tozo côté na veiller makolozo mona na tete ceinture verni sapato verni ceinture verni amen kola pambola yo amen na butu le 31 wana tango okota ko ceinture ezo beta pa na sapato pour les veiller c'est ça fête na biso ne ngwana et banda déjà na kombo na Jésus amen nguye non sa pauvreté riche qu'il était mais il s'est fait pauvre pauvre nani baso biso moto ekita na oboya mbongo parce que l'argent répond à tout mbongo esi saka temba nyonso fale mbongo esana mutu koleka oh Jésus na mutu koseka atala mbongo te frère toi c'est que toi zolela mbongo esana kama koseka mutu la Bible dit que l'argent répond à tout tika mbongo répondre à la question nyonso moto ekita pauvreté nyonso dans les familles na ngai ki bazwa kambongo te nga pona zwa ozo peta maboko ozo benga na ngwa bobola tosambali na numéro bengaka 082 249 0001 asuka wana pona appel numéro WhatsApp yango 081 63 30 70 nasuka tobandeli pona WhatsApp 081 63 000 70 nasuka kolesunga osala nde prier mais Bible sur le bani chacun de nous aura pour lui un ennemi le membre na kata ndako na binwana mungu na zana raté ah to kote na prière à famille Bible zo ba ke sera zo ba ke na fanda kimi na moni libota na ngaba zo kufa na mona nga famille zo kufa bandeko Joseph na kati Egypte azo bika via bomengo ayebisi bandeko neke na lingi papa na nga aya kolia na nga tomato kola pa mola yo amen fio na obika na Egypte bango pe ba ko bika mo soko za na mbongo kanisa ka pe bandeko na yo ya kutu bateka kie ma kivyo na jabi ayike boteka kinga mais bwana nkolia fufu au na tomate yana batu bazana mbongo bandeko na basufiri to ko pesa bango mbongo kanga makati fa
bato mabe nde bakufa oyo malamu batikala kola pambola yo seke na kati ya famille bato malamu bazalaka ya mabe bazalaka oyo malamu wana batikala ya malamu nde ba Joseph oyo bamemaka mbongo na famille ba David oyo bamema Goliath amemi victoire na kati ya libota omona kati ya famille nyonso moto mbongo aza te likambo okende wapi tika soki moto mbongo aza na famille te ozala moto mbongo ya famille na yo bandoki nazoyebisa bino soki bokolia bato bazanga mbongo bato ya mbongo botika bango po bino na kindoki na bino ezalaka na butu na mwa osalaka eloko moko te d'ailleurs na bino na butu na kindoki na kati ya famille Joseph akozanga te Esther akozanga te David akozanga te ya deja oyo bapezaka na famille likambo eza bobino boyebi kaka kimbongo ebima kuna. C'est pourquoi frère ata oza intercesseur il faut na famille mbongo ezala prière eza bien mais il faut mbongo ezala. Amen papa. Pierre alobi ke Seigneur ezongisa bato bauti musika balandi to banda tongo molile ezoya bazonga maluku Jésus alobi bazonga bote po fanisa bango balia bamela. Est-ce qu'on peut faire nourrir les pose à nango ta famille Colosse masi apambola yo. Amen. Bato bazaka na mbongo ali esa basala nzambe mabe ali esa église nde mbongo to luka eza mbongo moko te ko moi $50 otieka na chaussette olali ola osiki na butu otali na est-ce que ezali olali mutu alali na chaussette okolonga chaussette na kolonga chaussette te makolonga abomi mbongo abomi $50 na chaussette soko simi ata na sapongia situki mbongo mbongo na kati ya limeti kola pambola yo. Amen. Kanga makati fe moto ekita na famille na nga nguya nyonso oyo ezoluka ke na famille moto mbongo azala te moto wana fo akufa ndoki nyonso alingi teke moto malonga abima te na famille fo akufa tozokende kobengana lo ya famille wana moto ekita kindoki ya famille telema moto abimisa motu te bazoliaka moto akosunga famille kaka moto akosalisa famille moto amayele ya famille nde bazolia botika bato mobima le trésor na famille moto akotanga aza te babimi na quartier libanda papa yaka na tangela famille mobimba sikonde bakomotala yo olobini balobini likuna nde moto akarde bando okosa bango abi bofanda kimia problème eza te lupango ezaka ya bino esi bateka mokala kola pambola yo mpona nini balie bato nyonso batanga famille balie famille mobimba avocat aza te maître avocat na famille aza te batuna oyo constitution ayebi eloko moko te babandi okosa ye loi elobi nduka nde elobi bongo te po maître aza te akanga makasi fe bametre avocat babima na famille na yo bagénéraux babima na famille na yo bapaster yango ya babima na famille famille bapaster baza bademo baye babengani bango o bagénéraux baza osakani babeti ofimbo oluki likambo maître avocat aza aya bandi osamba nde olingi oloba honorable moko aza na famille abimi na kidepute nyonso famille ya boyo koloba eloko général azali pite aza akanga makati fe nde famille tolingi butu alelo esalama bongo na famille no na kombo na Jésus moto ekita na famille na ngai fi nyonso akindoki baoloka bato mayele baloka bato mbongo bato wana bakufa tosambeli na kombo na Yesu
l'esprit. Tokomi na suka avant tosilisa psaume 118 na vila zolo bobo je ne mourrai pas je vivrai ngai na kokufa te yo pe okokufa te Amen. tozokota 2018 au nom de Jésus-Christ. Amen. Tokoti 2019 tokoti 2020 2021 2025 2050 Amen. ozoko Abraham akufi alemi mikolo kivelesi moko ya esengo ya mbongo nde alebi abisi nkolo nazwi mbongo tina lie mbongo sikana siko nakende Balaam azoloba que je meurs la mort de juste papa okufa liwa moko ampwasa te o accident ndako eziki tozobenga na esprit de mort esprit ya sacrifice moto ekita likolo ya bana likolo fi na yo esprit de mort esprit ya sacrifice soki moto akoti ndako anganga ye moko akende mwana azwi kindoki ye moko akende okokufa liwa maboko ya motu te atimoli libulu akota ye moko asombi serikali akota ye moko ozobeta maboko awa nana besoin okita moto na nzambe tokomokela soki maboko ozobeta wana mira Jericho ekweye na milolo koganga bakri pamba mire ekweye epa na nzambe akozwaka maboko ekomisi bombe les 4 les prêts bango baotambola pamba mais bible ezobaki matambe ntango babeti litambe moko epuri de charge de combat. Alléluia. Nzambe tosambelaka oyo aza bibundela ebele ana pota mafuta te na bamayi bapate basalika les 4 les prêts baotambola pamba bible ezobaki kotambola normal ka boye mais mapuri de guerre kuna mboko mibasani bakimi batikeli bango mboka kola pambola yo maboko tozobeta awa serikali wani fo epanzana ata basalaki yango na mboka ezopanzana o basalaki likitana na ndako ya nganga moto ekita esprit de mort eyamba moto na chapitre 18 verset 21 Bible zobabo la mort et la vie Enikolo bani problème na biso nde omoni David azolo bani je ne mourrai pas je vivrai. Tant que amonaki déjà liwa zo mona ngo
aomona ba menace mais alobi nini je ne mourrai pas. C'est-à-dire quoi? Quand tu pries avec nous, tu ne mourras pas. Amen. Comme tu as Jésus-Christ, tu ne mourras pas. Amen. Okufate. Muto intimidé ote kobanga te. Ata olota kina serike me solo muki déjà. Ndoto ane pe katani. Awo zo ke ko déclarer que ngana kokufate. Mwana nanga kokufate, mobali nanga kokufate, mwasa kokufate. Nzambe oya nga Pierre akosani ni akokufate. Oya nga mosale kosani kobeba te. Libale kobeba te. Nzambe nazo déclarer que ngana kokufate. Kola pambola yo. Amen. Kende ko déclarer da yo moko. Kolokana ba prophète mais yo moko na tatola ka kokufate. Na kokufate na bina nga kobeba te. Avenir na bana nga kobeba te. Musala mbala nga kobeba te. Mariage na nga kobeba te. Oh voyage na nga kobeba te. Tosambeli na kombo na Jésus. Na kombo na Jésus na soko de kotato le longa liboso na ngai. Ona kolobete ngana ko échouer jamais. Na ko échouer ka jamais. Ngana ko kende liboso. Dina nga ko fuwa ba. Ngana nga ko kende liboso. Ngana ko pambo na ma. Je ne serai jamais. Je ne mourrai pas. Je ne mourrai pas. Amen. Philippiens chapitre 4 verset 8. Nous les hommes qui au reste, na oetikali, tout ce qui est vrai, tout ce qui est digne de louange, soit l'objet de vos pensées. Dans ta tête là, faites entrer de grandes choses. Amen. Amen. Na ba pensée na yo, na mutu na yo. Même si tu n'as rien comme Abraham, Samba ebise me tombola mi sur le colo. Est-ce qu'on peut en bétoile? Abraham albi na kokate. Atwe amemi kota mai. Est-ce qu'on peut en zelo mai? Abraham albi na kokate. Samba ebise boy. Au moins de ba mizo to ne ba étoile ezali. Na ba zelo an. Nde descendant yo sala bon. Mais attends moi azekata na mwana mokote. Ah, c'est terrible. Même si tu es pauvre, crois-moi, comme tu connais le Seigneur Jésus-Christ, il est capable de tout. Rien n'est impossible devant notre Seigneur. Amen. Tu dois seulement te faire entrer dans Moutouna yo des grandes choses. Il demande à réussir ta vie na yo. Il demande à changement, il demande à succès, il demande à élévation na yo. Même si tu dors dans le avec lui. Amen. Mbongo utakipa na Nzambe. Kosa kana Moutouna yo. Tozo da na suka 082 avant tout temps ba requête to ba ne ko petit déjà 082 249 301 Asuka. Numéro WhatsApp 081 63 00 70 Asuka. Donc aux autres ba komba ba ndeko ba benga biso. Ozo benga déjà parce ya mayo, ozo pesa requête na yo, quelle question mboko kutami. Téléphone est ouvert. Tozo sambela pona mama pambo. Tozo sambela pona papa Muzuzi Philippe Makingabwa. Tozo sambela pe lisusu pona papa Jean-Marie Chango. Sœur Hortense Bonje na Ngiringiri, osambela pona couple Mama
Patience Sakamba. Tozosambela pe mpona frère Pinati François na Kinsuka, Maman Marie Mambuya na Gombe, Maman Martine Kavundi, Maman Lydie Meta na Italie, famille Papa Germain et Maman Odette Mimi, Papa Daniel Mosinga, Papa Luc Mayala na Ngaliema, frère Hervé Bolasi na Yolo, Papa David Mingana na Selembao, famille Maman Francine Kasongo, couple Papa Edi et Maman Nelly Moutingu. Tozosambela lisusu mpona couple Papa Yohane et Maman Elodie. Tozosambela mpona sœur Yahi Lukisa na Brésil. Tozosambela mpona Maman Banyekona Julienne na Braza. Tozosambela mpona frère Dieu merci Musulawa. Tozosambela mpona Ngowali Bijou. Tozosambela mpona Barchance Museyenu, Mami Beya na Kitambo, Clémence Musau na Monga Fula, Dorcas Ifufa na Kalamu, Mama Esther Mpoyo Mkesha, Mama Nancy Mushinga na Londres, Mama Hélène Tumba Mwadi, frère Pierrot Jondi, Mama Morena Mwanza na Canada, frère Mama Wivin Ilenda na Ngaliema, Sœur Dina Kayigwamba. Tozosambela mpona Mama Vicky Kalenda na Londres, Mama Doudou Ntela, Sœur Olga Mimpu, Sœur Olga Musoso, Jamila Chinyama, ex Kiladi na États-Unis. Kola Yesu Masia pambola yo. Amen. Tozosambela mpona tina bandeko. Moto na we Zambe kita, moto kita na vie ya bandeko nyonso babengi. Moto ezo kita, eza les malades, quel que soit leurs problèmes, eza les chômage, eza les esprit de mort, eza les freinage, oh bana baza mayele te na classe, oh eza bandoto mabe, moto ezo kita bandeko malade, problème de sa santé, oh nous avons un problème de sa mbongo, misale ezo simbate, chômage, blocage, maladie, esprit de mort, stérilité, et ya mamoto na Papa tanga bakomo mosusu. Tozosambela lisusu mpona Mama Julie Adabai na Kimbwala, frère Jean, Mama Laetitia, Freddy Ngongo, Mama Patricia Zukadi, Mama Esther Makinzembe na Londres, frère Rigen Muzimba, sœur Benita Kapinga, sœur Charlotte Kisse, sœur Gisèle Kasinga, sœur Beni Mongolo, Mama Marianne de Souza, sœur Ninel Boati na Chine, Mama Béatrice Kashika na France, Mama Ange Kungu, Mama Aurélie Ngita na Allemagne, sœur Dada Dukuma, sœur Tété Kalela na Suède, Mama Skola Baka na Tunisie, sœur Christelle Ndaya na Tunisie, Francine Ilunga na Kindele, Samuel Mungabio na Braza, Mama Félicité Kiala, Mama Mélanie Bakabimona, Mama Sandra Mboui, Lorette Moulambu, Jolie Mboui, Mama Lauriane Moulopo na Masina, Mama Jacqueline Ngalula na Masina, frère Eno Kabangu Akalamu, Grâce Ngatete, équipe ya partenaire JBB. Dès le maître Zobele la moto na Wenzambe, tu vas bouki biki moto etambola.
na vie ya bandeko bauti kobenga to bapesi bakombo na bango quelque soit mboka bakutami moto ekita na bandako o mobali ya butu vi nyonso apasi vi ya soni vi ya baeshek moto azobika na se na moi neti balandaki na nsima donc moto akobotambola te pase meme soki abosani likolo ya pauvreté moto ekita nguya nyonso ya molili kindoki ya famille oyo ezokomplike bango kozanga kobala c'est-à-dire célibat nyonso ya stérilité eyamba moto na wezambe akombo na yesu nazokisa moto na zambe ezokende kopela nguya nyonso akondamnation boni ezokondana bandeko kelkeza bisika bamikuti moto na zambe epela complication na sante na mariage atouble nyonso maladie nyonso baimposa bango ekelesipodemo ezopela moto plan nyonso ya opération nazotelemela yango nazopanza yango ono puissant de jésus nyonso mpona planifie na bango ya moko mpe mosusu nazotelemela yango puissant de jésus nzambe ezopela moto na nzambe ezotumba binyonso baimposa bango binyonso balatisa bango napemisi yango napemisi yango napemisi yango alors la puissance de Jésus moto moto sopela moto sotumba binyonso balatisa bango ezobelisa yango alors la puissance de Jésus moto nakokisa moto na nzambe alors puissance de Jésus nakomona yesu masia nazokisa moto na nzambe nazokisa moto na nzambe moto ezokende kotumba moto ezokende kotumba ezali moto ya molili na momo ya bolo yesu masia pambola yo eske okobetela jésus christ maboko molongi pete lelo o jésus sambe ya papa françois mutombo apambola yo avant tosala prière ya clôture tozopesana na bacommuniqué nazobandela so numéro yo moto peut-être obongisi numéro 082 249 0001 na suka numéro whatsapp 081 63 30 70 na suka communiqué très important sikoyo yango toza na 3 jours ya retraite na aseka kalembelembe ezobanda dimanche le 24 na butu kino jeudi le 28 ya mois décembre tozali kolo tumasi apambola yo quel que soit bisika nyonso olandi biso 3 jours ya retraite avant tokóma na fin de l'année oyo ezobanda tobandi serve bapriere oyo tolanda biso oyo ezalaka na profondeur nango mosusu na radio tokatakataka barekete mpo na ntango eza moke il faut tokangisakangisa rekete ya 10 minutes tobendango na 2 minutes ya 20 minutes tobendango na 3 minutes mais yaka na kati ya retraite wana omona biso tokota mozindo ya priere yesu alobaki boye alobi soki biso bato tondimeli ye eloko aliba soki voici le signe et les miracles qui accompagneront tous ceux qui auront crié à mon nom. Premièrement, ils chasseront les démons. Mais pour obéir à démons, il faut balakisa yo ndenge bato basambela oyoka liloba na nzambe kola pambola yo. Amen. Chaque jour ba kesuki mutu aza na passe. Quelqu'un parmi vous est-il dans la souffrance? Qu'il fasse quoi? Il prie. Même quelle que soit passe, quelle que soit famille obimeli, zele saka moko prière. Ézéchiel saluki nzambe na Ésaïe 38 asambeli nzambe a changé de décision. Dans la prière. Pierre a kangama na kati ya prison, église asambeli solution monani. Problème ni yoza nango. Quel que soit monene nango. La prière solution ezalaka. Amen. C'est pourquoi tu as 3 jours à retraite. Du 24 au 28 il y a décembre. Moi au tozana. Ozanga te na aseka kalembelem. Olingo tuna mutuna oyeba adresse église ba numéro to pesi wana. Benga ozo précision. Mais programme nde yango. Papa François Mutombe moko facile mo ozala wana. Muto forma biso. Po yola na biso. A ozala ni moko. Ya kola na mateya. Ola na prière. Prière à JBB tous les jours. Et sur les awa à partir de 23h déjà. Na RTVH, Rolanda Bisso, na YouTube, Ezali, ils en direct. Parce que nous, quel que soit beaucoup de amis, ils sont de 23h, qui n'ont des fois 0h30, dernier Zambé, Azo Kambabisso. Bureau à JBB, ça fumama. De 12h à 15h. Si vous avez un numéro, vous avez un président bureau à Zawana, Papa Ribin.
soki oza na motuna kotuna okotuna kaka na numero wana 082 249 0001 na suka papa ningine baprograme église pasteur makambo kolo nini naza na dime na ngai awa action de grâce suka mbula ndenge nzambe abateli ningine nakotika kuna biloko basali na nzambe bafete naza na 3 ngombe na ngai nakotika bato na nzambe ndenge nini baya kolia ata 6 ngombe ata 7 nayebi te ndenge okomona bangomba na yaka nango oza na ba 50 saka loso yaka nango donc benga kaka na numero wana nyonso bapression kozwa tokambi yo mbula mobimba okofete yo moko te fo tofete ensemble voilà pas moi topesi ba requête topesi ba sujet prière topesi ba verset ya bible papa François Mutombo apesi ba enseignement nyonso po kaka yo ozala na bomo te ozana donc kobosa na biso te kolo yesu masi apambola yo amen bible zo bakeba ye kolo bazo ebisa yesu ke cet homme aime notre nation celui qui a bâti notre synagogue. Donc Moutouana Zaka n'écoute un étranger. Mais tellement les gars qui m'ont gagné la synagogue. Babi te pour naïe répondre à nos qui. Le so petit si bango bana balo swan. To ko peta ba prière mo konza ba peso bien nos qui. Kola pa mola yo. Amen. Donc nous avons précision numéro de téléphone ya mwana 082 249 000 1 asuka. Donc numéro WhatsApp quelque son bokoza 081 63 000 70 asuka. Kolo yo vraiment apambola yo ba programme no sangwana na lingi na sambela pour yo mutu osambele na biso et pas na biso papa François Mutombo biso ka biso il y a un quelque part siko lelo mutu lelo zambe wana zolo quelque part azo na vie na yo amen kolo apambola yo amen donc ndengo sambele na biso ndima que tout va changer dès maintenant amen to sambela kan zambe a lobité kaka zambe a siko todo sala prière Kolo Yesu Masia Mokilo Sambo Zambe na Isalele Zambe ya papa François Mutombo Kolo yo muto batela kibiso Kobanda bomwana kino lelo tozana bomwana Obatela kibiso dès le 1er janvier ya année 2017 To komi na décembre Biso tozondima Tozondima ke 2020 to okota 2025 tokoma 2050 tokoma 2100 tokoma 2200 tokoma na amen parce que biso tozwa vie éternelle tozwa vie andambo te parce que yo nzambe tobenga ka nzambe oza éternel amen koleso masia pambola mutu nyonso wasambeli na biso nzambe yo pambola papa nyonso wasambeli na biso pambola vie na ye satan zolo baboy eza pamba te job azobanga yo parce que yo bateli job obateli ndako na ye obatela misala ye kolo batela papa nyonso asambeli na biso ndeko nyonso mama frère to sœur nzambe batela na novi na ye akufa te nzambe batela mpe ndako na ye batela misala na ye batela bana batela mwasi na batela bandeko na ye crois au Seigneur Jésus tu seras sauvé toi et ta famille nzambe lokolo tondimeli obikisa mpe bafamille na biso bikisa mabota na biso batela bapapa babota biso tokoma bato nzambe batela bango il nous dit que honore ton père et ta mère afin que tu vives longtemps sur la terre et que tu sois erré nzambe na ngai batela papa ya ndeko batela mama botiye kolo na bomo na suka mbula mwana na mwana mela mama na bango saka loso amemela ye bido mafuta amemela ye soso alia amemela ye ngomba alia selo ba moyen na ye nzambe batela bapara na biso batela bandeko nyonso nazosenga loboko na nguya oyo ebatela Israël na Égypte nzambe ebatela biso quelque soit mboka tokotami nzambe loboko na ngo ebetelaka Pierre na prison na kati ya molili avant otinde mwanja ye na lumière mais na kati ya molili wana obombaki ekolo nzambe ebateli biso quelque soit famille ya bandoki quelque soit banganga kolo mwanja akita na lumière place wana po lepela pika wana yo muto kabola ténèbre na lumière na jeunesse nzambe kabola biso na ténèbre ya famille oyo kabola biso na pauvreté kabola biso na liwa kabola biso na chômage au nom de Jésus nzambe nazosenga loboko nanga Seigneur l'éternel qui a enrichi pambola biso pambola famille nyonso nzambe na biso kolo na suka mbula bafete mpe na esengo oya banda botama asepela te asepela mpe ata mpona mbula oyo Seigneur kolela esila bible ezobaki chaque chose a son temps tikata na ye esengo ekoka Jacob ayebisala badonne-moi ma femme car mon temps est accompli Seigneur ezala ta na biso kosimba mbula ta na biso kotonga bandako ta kosoma mituka
tant kobina na bana na ndako na mabina fe nazobelela moto ekita esprit de mort, esprit de pauvreté, maladie, échec, moto ekita etumba yango au nom puissant de Jésus-Christ. Tika grâce na Yesu Masiya accompagner biso tondisa biso na nguya ya prière puissance no elata biso elata ba famille nyonso ba mama batela na ba prière ba papa batela na prière ba frère ba sœur batala makasi na prière tondisa biso na ba dimension na nkolo na sengi Saint-Esprit soit contrôle encore ampe esprit ya moko na moko na kombo na Yesu Masiya tolobi amen. Amen. Betela Yesu maboko bien, betela son maboko bien. Zambe na lola apambola biso. Bien-aimé to komi vraiment na suka na microbe zaki na oyabino frère Moïse Kalala le puissant le nouveau marié. Tozaki elongona papa Ribin kuna na technique to na frère na biso Dimi Munongo. Pe na caméra to na frère na biso Serge Magila. Pe na internet tozaki na frère na biso Minos Binonda. Donc Binenda Zambe apambola bandeko nyonso ba filmer biso ke bolanda biso kuna na Washington, na Toronto, na Miami, na Chine, kuna na France, na Belgique, Brésil, place bolanda biso Congo Brazzaville, Kinshasa mobimba monde entier. Zambe ya papa François Mutombo apambola bino, Zambe ya Mimi Mutombo biskazali, Zamba zala pe na ye, papa Martin Kalunde président commission pe maman sa commission, tobo sali bino te, bana nyonso ya Zambe ya mokili mimba. Na Combo na Brazzaville tobosani frère Aaron tobosani te papa Serge frère Patrick pe bandeko na Braza vraiment Zambe na lola za na bino soki nkolo Yesu Masiya azongi te tokokutana mbala nsima même chez prière bandeko bazo se présenter na bete na micro bazaki na oya bino frère Moïse Kalala le nouveau marié bandeko bazo se présenter frère Alain Lobo ouais Luc Felimu